Tika na loba lisusu ba mama e. Bwa kitoko wapi, bwa bien wapi. Na yabisa kibino page rose, zo continue toujours. Na communication na lingala po na Thierry Landou. Na Marlene Landou boyau. Bota la mariage religieux na bango. Nenge le kaki na paroisse Saint-Léonard. Bola na vek commentaire ya Jimmy Mukendi. Juste Tozali Awana Saint-Léonard, paroisse Yamboudi, et Sika Marilyn Oyaou Landou à Kolela. Baninga ya Thierry Landou na ya Marilyn, ba accompagné na ba famille pour na kokota na messe, possession et koti. Messe et bandi na mate ya sango a expliqué ba nouveau marié importance ya mariage lokola, mystère ya ko vivre ensemble, pe kolingana koko mamoto moko. Ezali facilité yango wana batu mususu batikala ba célibataire ya libela. Mais Thierry na Marilyn balingi kotikala uni ti mokolo ya liwana bango ba pété latami boyo ke lokoyo Marilyn la tapété lokole.